Ok, batata ba mama bandeko lelo toye mpona koloba makambo ya conférence ya batuti congolais oyo elekaki na Schuman lobby yango wana nde toye mpona kolobela yango mpona lelo. Donc topesi nano baspectateur na biso nyonso to bambote place bazali oyo bazolanda biso en direct, topesi bino bambote ebele e masolo ya kafu lelo mpona likambo ya mabele na biso ya mboka. Batuti congolais bazo revendike ke mabele oyo ya mboka na biso bayibaki bango yango, ifale bapesa bango bazongisela bango parce que ezalaki babotolaki bango mabele na 1970 yango bazolinga keno bazongisela bango yango ndenge wana de pas 1970 na 1970 nde badimaki ke bainventaki nkombo ya Banyamulenge. Ok, donc na 1970 bainventaki nkombo ya Banyamulenge parce que Banyamulenge bazalaki na mboka wana te. Voilà, yango wana mona elobi conférence ya batuti congolais esalamaki na Schuman na Union européenne. Alors tolingi toyeba qu'est-ce qui s'est passé là-bas na logique nyonso tu ya makambo elekaki kuna leo eti ya ozalaki kuna makambo elekaki kuna ndenge nini parce que yo tozalaki présent na conférence wana. Tout d'abord na remercier bato ebele ba encourager ngai oyo balandaki en direct conférence du début à la fin sans couper. Eloko mosusu eza kaka incompréhension oyo eza na mboka na biso. Là aussi je suis très content bato ebele bamoni ke na komba il faut bato mosusu bazala na kati bato mosusu libanda. Tozalaki na problème na kombata moko oyo akomaki na Facebook moya kotanga kombo na ye eza te oyo kosala publicité na ye te weti le journaliste de Benyarwanda lere amonaki ngai na koti ya komi lere aye komona reportage ndenge nasalaki du début à la fin na nsima alongoli yango poste na ye alobi en tout cas mutu oyo aza journaliste ya Benyarwanda ndenge tobandaki kobunda na kati non bato mosusu batelefone ngai totika makambo wana. Bon, comme toza bacongolais biso nyonso tozobunda mpo na Congo, bon eza kaka bapardon nde eloko ya liboso. Même ici avant ya kokende ezalaki mwa problème, il fallait tokende ngai na yo bamosusu baboyi. Maintenant question na ngai tokosala bitumba na ennemi oyo toyebi te. Balobaka l'information c'est le pouvoir. Ozoyeba ennemi na yo te okosala bitumba na ye ndenge nini oyo mutu ozoyeba ye te. Question na ngai yango wana avant tokoka na mozindo ya normalement na réalité information yango nde eza base makasi mpona koyeba kobunda na monela. Mais bapeuple na biso peuple congolais nayebi te baza distrait mingi, balingi distraction makasi yango biso tolobela likambo ya distraction oyo. Bango makambo oyo eza important na vie na bango balingi kotala yango te. Bango balingi kaka na bakokende na makambo moko ya babétise ezanga ntina oyo eza ta na sens moko te nde yango mona bango batiaka intention na bango nyonso kuna. Alors likambo oyo elekaki lobi eza likambo moko capital mpona mboka na biso. Mais okomona bandeko na biso mosusu baza koya kosopose nango, baza kosopose eza ta na ntina moko te, eza ta na sens moko te. Oh non, bamoni yo okei kuna bayebi te yo soki ne korekolte bainformation mpo oyeba nini ezoleka kuna. Bango bakoma o kolabo ya bango eza kaka kolabo ndenge bakomaki kojete o journaliste ya batuti parce que yo oza journaliste ya barwandais. Non, okendaki mpona oyeba nini ezali koleka kuna
po oya kopesa ngo na ba oyo batikali libanda nyo biso tikalaki libanda mpona toyeba yo esakendaki kuna ayokaki kuna nini balobaki nini kuna elekaki ndenge nini. Yango, bon, je suis content. Depuis ton bandit parlement à Bisso, il y avait au moins 2100 personnes en live. Bazolanda. Depuis ton banda, ma émission, au moins 90 partages. Nasuka, baya komona ke, ba Congolais mosusu tozalaki kuna na kati, ba boyeli biso koloba, ko poser même ma question. Ngai il faut poser question, il fallait na bunda. Tobandi ko bunda, nde tozwi parole na makasi. Chibanda a vu parole na makasi. Maboya qui est aloba, alobi na filmé batu balandi. Ngai pe, il fallait na s'imposer pour qu'on soit parole parce que na ndenge na monaki plateau na bango. Kaka batusi bango moko. Bazolobela makambo ya bahutu, ya bakongolais bango moko. En principe, il fallait na plateau wana tozala na bahutu, tozala na bakongolais, na batusi. Comme ça, débat est comme contradictoire. Dès na ebisaki bango, en tout cas, il faut reprendre conférence oyo toluka ba expert ya Burundi, ba expert ya Congo, na ba expert ya Rwanda. Comme ça, vous ça la débat toyeba. Problème oyo banyamulenge tozwaki solution. Bango moko balobi eza invention oyo eyaki na 1970. Mais problème oyo mais problème na kato bit na bango normalement bit na bango ezalaki nini? Bit na bango oyo basalelaki conférence wana ezalaki nini? Yango nde tobangi bayeba ke no bit na bango penza ezalaki nini? Bit na bango ezalaki il faut kotia paix na est de la République démocratique du Congo. Il faut réconciliation. Et pour arriver à ça, il faut d'abord un dialogue. Le dialogue, il faut batuba yeba histoire ndenge ezalaki entre Rwanda na Congo. Balobi bango. Baza na trois catégories à Batusi à Banyarwanda. Ce que tu dis Banyarwanda, c'est-à-dire les Hutus rwandais, les Tutsis rwandais et les Pygmées qu'on appelle les Tois. Baza na alors tu vengi bango Banyarwanda au lieu ya kobenga kaka Batusi. Ce que tu vengi Batusi tu exclure Bahutu. Donc bango balingi faut kobenga bango non, ngai nalobi awa na débat na biso. Bango babale kolobela makambo ya batusi. Oh, ngai nalobi non, il fallait koloba makambo ya Banyarwanda. Toza na trois sortes ya Banyarwanda oyo baza na kati ya Congo. na oyo elekaki kuna tina nini bango bazali koboya keno bopose bango baquestion te ezalaki sale na polisi bon bazalinga bapose bango question te bazali kobanga nini babali kobanga te c'est-à-dire temps baintervention na bango eumelaki police yazalaki libanda. Oui, mais dans la conférence que surtout batunaka bituna bango soki basali bapesi sujet likambo na bango badébattre mais il faut que tuna bango mpe bituna mpona bayebaka non eza na temps ici toza na temps oyo bapesaki bango ezalaki moke non tokomaki il faut esila na 19h30 bango basilisi na ba 19h15 donc on a posé une question à l'émotion, à répondre à la police a réussi bango, il faut bokende bokanga. Maintenant on a fait na temps wana nde babale ko boya batu ba poser ma question. Donc il fallait au sala makasi malgré que temps et compris bon poser ma question, nde biso to poser ma question wana ni Chibanda, mais chaque fita a posé une question naie liboso. Chaque fita
chaque fille azalaki mpe na kati. Siko na mituna ntango botunaki bango mituna ntango pisi banda pozaki question bango bayalolaki question na bango na nyonso pichi bandai alobaki kaka bino bolobi boza bakongolais lere ba M23 barwandais bazoatake biso il faut bino bakongolais bozalaka botelema bozalaka contre Rwanda mais tomonaka mais barépondre ye na guerre ya M23 batusi congolais nde bazalaki au front liboso. Maintenant il faut vérifier réponse na bango wana eza yanga ite. Maintenant il faut vérifier boyo tongo yo tunaki question ndalo tunaye bango question mpona likambo na bango bango barépondaki siko nini balobi nini tobandi koorganize na nde eloko oyo nalingi koyebisa bino tokoorganize débat wana. Maintenant il faut koassocier na bacombattant batindela biso des experts parce que na ndenge nazosala maintenant projet ya koreprendre conférence de presse avec des experts rwandais, des experts burundais et des experts congolais. Et que à la conférence de presse, bah, journalistes. Il faut 3 journalistes congolais, 3 journalistes burundais, 3 journalistes rwandais. Donc, à côté de Nabiso, et vous avez 5 personnes. Nalingi, communauté congolaise. Nde pour na ba expert wana baya bayoka pour poser bango la question. Ba pour na pe 3 journalistes. Comme ça tu connais ba bango. Voilà, mais pourquoi bango sikoyo kaka bango wana moko lisusu bazali ko basala ba conférence en dehors ya congolais. Bango bazo ke non tuza ba tuti congolais mais bazo associer ba congolais ni surtout dans l'ensemble. Mais bazo se partager déjà bazo s'écarter que biso tuza ba tuti congolais. Sikoyo na tina nini ya kolobaka ke bango bazo ba tuti congolais. Est-ce que eza danger te na ba conférence na bango wana bazo kosala? Non, c'est-à-dire ceux qui ont bien dit congolais netinga na kendaki kuna na zangi moi Yo pe okendaki kuna te. Donc climat eza mabe. Climat eza mabe à partir ya conférence oyo. Et hier batu baye komona maintenant vérité que ba trouver que c'est nécessaire to vanda na bango. Parce que biso toza libanda. Bango baza na carte. Lelo bazo loba. Communauté internationale azoyoka bango. Pe communauté internationale azolanda bango. Biso tozaka na kati na libanda na makelele bango balobi bakongole balingi koboma biso bolingi kotika biso baboma biso lokola babomaki batusi na Rwanda. Et comme génocide des wana bazopesa bango raison. Maintenant il faut confrontation na bango ensemble na bango oui na ba débat c'est-à-dire conférence wana neti tozalaki wana tozala ba expert na biso ya histoire tozala bango bazana oyo na bango nde ba confronter. Par exemple bango balobaki batusi banyarwanda, il y a 3 catégories ya banyarwanda. 3 catégories. D'abord 1. Non, babandaki déjà d'abord avant on a 3 catégories à Banyarwanda. Baye pour répéter makambo oyo tosalaki awa na parlement. Ba répéter maintenant ba kinyoso bayoki. Là tosalaki na yo, bamona kibiso ba farceur. Voilà. Balobi Goma, Rutshuru, Masisi, ndenge tolobaki ndenge na yebisa na lakisa kibino makambo ya Afrique du Sud. Ba répéter que ezalaki ya biso. Et ya bango Leopoldé na ba belge nde bazwaki mabele wana baye kopesa ba Congo. Bon, baza wana te balobi na contexte wana toza na 3 sortes ya Banyarwanda. Toza raisonner na contexte oya bango eza ngai te parce que congolais okanisaki ngai na komi ko supporter bango. Balobi toza na 3 sortes ya Banyarwanda. Banyarwanda congolais toza na émission Banyarwanda congolais toza na 3 sortes ya Banyarwanda.
toujours filmer biso na biso bino te parce que boyebi toza na parlement ya matonge il faut demander permission boza kuna te omoni ndenge ezali tala kaka awa eza biso mibale non problème eza te ça va me déranger attention papa ajuste biso ajuste biso déranger nga na nini donc balobi toza na 3 sorte ya Banyarwanda toza na Banyarwanda na contexte na bango de Banyarwanda congolais oyo bazalaki na tango bazwaki Goma, Masisi, Ruchuru bapesi na Congo Banyarwanda bazalaki wana batu wana na ba 1800 bango baza ba congolais. Toza la deuxième sorte ya Banyarwanda batransplanté. Batransplanté, c'est-à-dire l'ère ya colonisation na ba 1930, 1920, 1930, ba Belge babanaye kozwa Banyarwanda. Batini bango na Jekamine, batini bango na ba Miba, bango wana baza batransplanté. Puis toza maintenant la troisième sorte ya Banyarwanda ba réfugié. Neti oyo bayaki na ba 59 na ba oyo ya 94 eloko bazo reprocher ba congolais bati Banyarwanda nyonso na saki bazonga na Rwanda sikoyo soki boti biso nyonso na saki tozonga na Rwanda alors tozonga na mabele na biso. Voilà la discussion qui est là. Donc l'ouezali bien tout que les Liban parce que va comme comme ça tout tika bango baloba sala musala t'es toujours comme masuro bozo bete ça bien parce que là bozo ba mais ça bien beau sentir que ça live ça va au moins donc bien te ndemo lobi que pour la kambu ya mabele ya tozala sorte ya Banyarwanda oui Banyarwanda planté. Non, Banyarwanda autochtone. Autochtone. Transplanté, transplanté. Il y a le planté, il y a le transplanté. Banyarwanda transplanté, voilà. Na ba réfugié. Donc tout ça na 3 sortes de Banyarwanda. Banyarwanda, l'air va penser qui d'après bango, il faut ba belge maintenant de ba trancher. Est-ce que Goma ezalaki ya bango ou bien ya biso? Masisi ezalaki ya bango ou bien ya biso? Goma ezalaki ya bango ou ya biso? Batu bayebi histoire wana nde ba belge. Mais biso tozo raisonner, bango balobi. Na ndenge na bango ezalaki ya bango. Mais lele ezalaki ya bango, Banyarwanda bazalaki wana. Banyarwanda wana lele ba pesi na Congo. Baza ba Congolais autochtones. Parce que beaucoup taki bango wana. Sorte ya liboso. Deuxième ba transplanté. Lere bazwaki Banyarwanda ba kosala na Miba na Jekamine na ba 1920 ba biloko wana ba transplanté. Et puis ba réfugié oyo Rwanda. Maintenant biso Banyarwanda oyo tozalaki no likamboli. C'est bon, ça marche. Ça marche hein? Bon ezaka moto ekufi hein? Mais maintenant, Banyarwanda. Banyarwanda et puis le Rwandais, est-ce que c'est la même chose? Non, dans le Rwandais. Non, non, il y a des Rwandais. Même des réfugiés. Ce sont des Rwandais. Bango, il faut pas s'en faire la Bango. Parce qu'ils ne sont pas des Congolais. Mais racine na Bango, racine ya Banyarwanda. Posé où? Oui. Ozoloba Moko Banyarwanda. Moko lobi Barwandais. Est-ce que tu veux nous faire comprendre que tous les Banyarwanda, ce sont des Rwandais? Ou bien la compréhension de Banyarwanda, ça veut dire c'est ça Rwandais? Non, non, c'est-à-dire, ça on comprend les gars. Bango Balobi, Banyarwanda. Banyarwanda, c'est-à-dire, oh, baza à côté à Congo. Banyarwanda, c'est-à-dire oh bazala à côté à Congo. Non, non, ndenge bango na conférence de presse au Tobanda qui peut-être que vous avez quitté. Conférence de presse au Zalaki lobby.
conférence de presse oyo ezalaki lobi entre batusi ndenge ngai nazosala compte rendu na bango nazosala compte rendu na bango ya ngai te Banyarwanda, eza définition na yo bien. ya bango, c'est-à-dire Banyarwanda, c'est-à-dire oyo baza na kati ya Congo. Comment on va Banyarwanda? Banyarwanda. Qu'est-ce la combo bongo? Qu'est-ce la combo bongo? Ça c'est bizarre ça. Non, ce n'est pas bizarre. Est-ce que vous voyez que bazo balobi que Goma Masisi Rutshuru ezalaki ya bango. Donc il faut comprendre d'abord. Non, non, biso toyebi te. Il faut toyeba nano histoire. Congolais azokende na makambo oyo ayebi histoire te. Il faut koyebi histoire, nde toyebi histoire, nde tobandi kosala na bango discussion. Makambo bozo eza makambo oyo eza plusieurs fois, donc ce n'est pas une petite affaire. Yango tolobi. Même à l'époque de Mobutu, cette histoire s'est posée. Dans la constitution du Congo, plusieurs fois, le problème a été posé et soi-disant tranché, mais partiellement. Maintenant, vous vous situez où dans l'histoire? Parce qu'il ne faut pas oublier une chose. Non, c'est là, non, parce que c'est là, non, tout ça là, ah, alors, ne participez pas. Ne participez pas, pardon. Le ne participe pas à la. Pardon. Ce que l'on dit, va filmer c'est votre droit. Dans le droit, pour participer à la débat, biso toujours continuer le débat. Ok. Mais moi aussi, j'ai parlé d'autres le décor, explique-moi c'est quoi. Non, c'est-à-dire leur opposer question, et comme il a cité, c'est-à-dire on discutait sans pourtant que Batouba Monayo. Pour la émission pour dire on va chasser tel, on va chasser tel, et puis on va intervenir au monde qui est faux. Non, d'ailleurs, tu sais comprendre. Alors, les gens qui m'appellent la bango, il y a un bango qui m'a sur la négociation et que les gens qui ont bossé pour que non, va reconnaître le bango, va vendre dans la belle yango. Donc, il y a un débat, les cas qui l'ont vu dans la conférence. Il y a trois références très importantes. Non, est-ce qu'on peut vous filmer ou pas maintenant? Non, pardon, on peut vous filmer ou pas? Est-ce qu'on peut vous filmer? Non, je refuse. Je refuse. Il faut s'assumer. Il faut s'assumer. Il faut s'assumer. C'est ça les Congolais. C'est ça les Congolais. D'abord, Tomané Koloba, à côté d'un débat, à lobby, imagine, après, à l'Ingi Batouba Monaïté. Comment est-ce que tu vas dans la Rwandais? Ah, donc on a besoin de la minute de bagarre. Pas bagarre, c'est-à-dire une vaïté. Kobunda la vaïté. Kobunda la vaïté. Kobunda la vaïté. Kobunda la vaïté. Les baïés balobi goma isa bango. Biso fait lobby, na histoire, tout le monde a bien voté. Bon, pour vous dire, on a histoire, place Nini, Goma et ça. C'est là où se posent les problèmes. C'est là où on se pose les problèmes. Maintenant. Non, on peut être parce qu'il y a un pays dans la non. Papa, discuté en mots plusieurs fois. Papa, mais ça continue. Mais il y a une conférence. On a une conférence avec l'Ombigas. Qui parle? On ne va pas réinventer. D'abord, on respectait, pardon, les Kabouya. D'abord, on respectait. Ba téléspectateur na biso te. Baza ba téléspectateur. Baza na biso. Bato bazo na biso. Bazo respecter bango te. Ah, ils ont direct. Ils ont pas de mama tongé. Bazo na direct ndenge za. Bazo respecter biso ba tu na biso te. Ou intervenir et puis on la qui. Yo pas comprendre des bango intéressants. Non, ayeba ki tege non ils ont direct. Ayeba ki. On a filmé pour aller au laboratoire. Non, c'est en direct. C'est en direct. On continue. Maintenant, les trois catégories. Balobi, Bati, Bango, na sac moko. Il faut maintenant distinguer. Neti ba réfugié au Rwandais, bazonge kwa ina bango. Maintenant, ba oyo ba yaki ba transplanté.
il faut soki balingi kozwa nationalité congolaise bafixe bacondition ya loi constitution congolaise basenga maintenant mais c'est simple bon tokende nano libanda comme ça totika bango oui, c'est un salon public, il faut respecter les clients. Les clients et roi. Les clients et roi. Papa, il faut respecter les clients et roi. Au lieu que quand c'est moi l'écoute, parce que l'écoute, il faut te respecter quand même. Merci beaucoup. Les clients et roi. Il fallait respecter lui son côté dans le débat. Les clients et roi. Mais ça il y a une idée, ça kaka ndenge bozomona ça. Ah non. Comment ni ezali affaire ya parlement de vous parlement matongé tokiti. Bomoni ndenge bino ba taliban bobuka ki studio na ngai. Oyo nilifale na sala yango na studio, tokomi kokota boye, tokomi koswana na ba client. Ah, ba taliban. Boza na problème na wechi na otika bino te. Problème ezate toke libanda, tozo continuer. OK. Ah. Nazoya. Nazoya. Nazoya, tolingi kosala mwa studio na biso ezali zwa vanda na yo bato bazozela bamama batata bandeko bo excuse biso toza na matonge na parlement na ambiance esalaka mwa genre mutu na mutu. Bomoni bamama batata bandeko ndenge congolais azalaka alingaka koloba l'air ya kolakisa elongi alingi te. Bon, c'est ça le problème eza epa na biso toyebi te soki eza kobanga nini après bango moko babanda kolela o barwandais bakoteli biso na mboka bapaya bakoteli biso na mboka me yaka loba likambo oza nango oyo oza komona eza kotungisa yo liboso ya baninga nyonso balanda yo bayoka yo o te alingi kolakisa elongi te. maintenant motu soki ake kuna batraité de collabo voilà bato nyonso il faut kaka batika barwandais basala alie bongo donc or place bazotraité makambo il faut mpe tozala wana place bazotraité makambo ya mboka na biso il faut tozala wana mpo toyeba nini eza oleka oyo eza na mboka mondele ozokomona mondele eza biso bio makambo. Après, toya kolela biso toza te baya kokata likambo biso toza te toza kidiba toujours kidiba congolais kaka kidiba na kidiba tokontinue. Heureusement parlement oyo ya matonge Bruxelles chez Babi de Schengen et les amis de Wechina président na biso wa Kumpala tokotika yango te tokobana kopesa bino information toza na temps réel toza quand même na esengo mwalimu leta partout ozali pepe ezonga a retiré loko oyo alobaki wechaza kolabo a retiré yango. Merci beaucoup et touchenga na motema il faut nous encourager. Donc tozongeli balobi il y a trois sortes de Rwandais. Ba Rwandais oyo bazalaki l'air ba Léopoldé na ba Demokao na ba Livingstone bayaki na Congo bakutaki avant 1800 bazalaki wana bango wana balobi bazwaki mabele batransféraki biso na Congo. Donc toza ba vrai congolais toza na besoin ya kodemander nationalité te na ba oyo ba belge bayaki na bango po ya kosala misala na ba Jekamil bango wana. Deuxième na ba réfugié balobi ba réfugié bosonge pa na bino ba transplanter il faut basenga nationalité individuellement. Bango moko bazolinga bango bazosenga na nde débat ya ozala kilobi basenga nationalité individuellement. Maintenant bakosenga yango wapi? Il faut qu'il y a des lois neti na Goma neti oza na Masisi place nini okosenga nationalité babiloko nyonso wana il faut Congo abongisa. Maintenant ba oyo bazalaki avant na babele wana
bapesa bango na nationalité baza bacongolais baza na besoin ya kosenga nationalité te nde 3 catégories oyo balobaki sikoyo mpona likambo sikoyo ya baréfugie ndenge bazoloba bango bazonga bango baréfugie ntango bango bakotaki basengaki ngunda ntango basengaki ngunda bazalaki reconi to bazalaki reconi te bon bamosusu baza reconi bamosusu baza bo oyo baza reconi bango bakotikala to bango mpe bakokende bakoki kotikala sans nationalité congolaise soki alingi maintenant kosenga nationalité congolaise atake ngunda procédure ezali alandi procédure na procédure wana Congo aza na droit ya kondima ye mpo ya koboya ye neti ezalaka awa awa ndenge ezalaka awa soki moto asengi aza réfugie asengi ngunda ntango asengaka refuge na asile na ye ntango asengaka asile babengaka ezalaka asile soki moto asengi asile eke na asile na ye bareconnaitre ye en tant que réfugie automatiquement kovanda na ye awa awa bakobimisa lisusu te parce que bareconnaitre ye ke no aza réfugié oyo bareconnaitre ye avandi na Congo na statut ya réfugié. Le problème en est que mpona kosenga soko nationalité congolaise alandi lisusu procédure mosusu ndenge ezalaka awa bango bazolinga ndenge ezalaka awa Congo a appliqué aussi au Congo ndenge baloi ezalaka maintenant na Congo balingi koapplike yango te balingi kaka oza réfugié zonga kaka na Rwanda soki oza rwandais kaka bati bango nyonso na saki moko les transplantés bati bango na saki moko baréfugié saki moko bao mosusu saki moko kombo oza kaka barwandais ale bozonga yango balobi ezalaka bongo te toza na état de droit bopesa mibeko to respecte tozosenga mabele te oyo bapesaki bino bozongisela biso te mais biso oyo tobandaki kovanda wana boreconnaitre nationalité na biso deba na bango yango wana maintenant biso tokoyeba biso ilfo toyeba estce eza ya solo parti wana ezalaki ya bango ou pas nde baespere na biso il faut bakutana na baespere na bango basala deba baéclaircir biso bon sikoyo parti oyo bango bazoloba oyo parti ezalaki ya bango parti nini oyo ezalaki ya bango parce que bango balobi Goma Ruchuru Masisi eza na bango na ndenge nini parce que bango bazoloba keno baza bango baye na bahistorien na bango baprouve biso mpe il faut toya na bahistorien na biso baprouve ke makambo oyo bolobi eza ya solo te nde maintenant lere bango bazoloba makambo oyo nazoyebisa bino biso tozalaka na kati te bamindele bazoyoka nde bango ekomi maintenant likambo ya batusi na Belgique Belgique bino nde boyibaki babele na bango Belgique akotela bango Belgique ayakotela Léopold bango bakomi koakize Léopold te Léopold ayibaki mabele na bango apesi biso lere wana le babelge olie biso bacongolais tokotela babelge mpo ya kodefendre mabele biso mpe na babelge tofingi bango oza comprendre ndenge tozokende maintenant bamemi biso na sujet Léopold akupaki biso maboko soki congolais esue biso tokozanga nyonso tu yango wana ezosenga keno peuple congolais fo afongola miso afongola miso aparticipaka na baconférence na badébat oyo eza koleka oyoki conférence quelque part il faut kokende ndenge wana il faut kozala mpo oyeba makambo nini eza koleka kuna nini yango bazoloba kuna parce que décision oyo bakozwa kuna oyebi te kozala ndenge nini ozala contre biso to pour monguna c'est pourquoi biso tosengi tosala lisusu conférence des experts oyo ya bango ya Rwanda ya Burundi na bajournaliste bato balandi topose baquestion toprépare commission oyo ekozala awa sikoyo conférence yango kosenga mpona toyebi nano te wana eza baproposition président 15 déjà comment ça va
wana biso toyebi yango te. Voilà. Ngai nde na proposaki. Maintenant il faut parlement. Il faut parlement oya matonge Bruxelles. Pour éviter batou, pour convaincre Badongo. Pour convaincre d'abord les combattants. Na 5 personnes au Congo, il faut les Congolais de Bapona. Parce que la mission ya Congo, pour les historiens, les intellectuels nabiso, neti ba docteur Alombo, ba Mayele, ou ba comment ba livre si la compréhension, ba comment peut ba livre, ba kei. 3 journalistes au ya diaspora au Monique Bango Baboki. Bonjour, ça va? Oui, ça va bien. Ça va. Comment va notre fille? Ça va, elle va bien, va très bien. Ok, ça va. Je m'étais inquiété quand on avait parlé qu'il y avait aussi quelqu'un décédé à la présidence. Qui? Je m'étais inquiété quand j'avais appris à l'époque qu'il y avait un Wechi qui était décédé. Ah non, ce n'était pas moi. Ce n'était pas moi. Moi, je suis encore là. Merci beaucoup. eza ambiance ya matonge balere ndoi na ngai weti ekumani akufaki bandaki kokanisaka eza cyprien weti bolingo kaka voilà donc mais quand même na salle ambiance ezalaki bien to ndenge nini ambiance ezalaki bien non pas totalement ambiance ezalaki bien bato nyonso bamoni bato balandi du début à la fin baexplike maintenant il faut approfondir eloko wana eloko oyo tokosenga kaka na bandeko na biso nyonso tozalaka na susi ya Congo oyo nyonso na susi ya Congo afingaka oyo Congo vali na poto Congo bamakambo yango oyo eza kosala badeba yango oyo ezosala ifo kozala wana na badeba mpona kotuna mpe moto alobi yo mpe orépondre lutuni non mpona nini obimisi oyo oza nango na motema ozomona mpo oyo ozala surpris te bato bazala surpris te ono mboka kuna basi bakati mboka ndenge bakata sudi Soudan après tobandaka kolela omoni tobanda koatribue bafaute na bato mosusu oyo yo congolais olingi okota na badeba te olingi okota na baconférence te oza kobanga soki mpenza soni toyebi te lokola bokimaka olingi kokima ekomi kolabo wana nde arme na bino monene mpona kokosela eza malamu te badeba yango omoni batuti rwandais bango oyo baza kotoboka babandi kotelemela bazolobela makambo na bango mpona kozwa kaka espace kaka na mboka wana epuis likambo oyo ya kolabo ekomi bato bakomi kobanga soki likambo ezali olia akende alobi soki nakolabo na nde tokoekomelaobi naboyaki lobi nazalaki deja prêt mpona nakende baninga bandeko bakokolimbisanga nazalaki mpenza prêt nakende mais ntango nakomi na matonge baparlementaire na nga batombokaki non okokende ndenge wana te omoni biloko wana lokola bayokaki akombo tuti kaka akombo kaka tuti mongolais azalaki emporte na ndenge moko ya moke te awa donc yango nomoni todelegaki kaka pe otiye moko azalaki détermine mino comme ça yokende okende koparticipe na oyo nyonso te ezoleka kuna comme ça tokoya kodebatre yango na parlement matonge ezalaki mpe elekaki nango te eza esengo mingi na ndenge ekendaki kuna ambeskade mpe ezalaki nango te mabe ezalaki te makambo nyonso elekaki malamu. Donc, et puis à partir ya reportage oyo ya lobi symbiose moko ekomi bacombattant sololi na bango balobi ya solo il faut bato mosusu bazala na kati bayo makambo ezoleka na kati bapeseli biso na libanda tobandaki kozala nde nini na kati kuna neti nakendeki wana libanda kolabo bafingi ngai na kati mpo ya kozwa parole na bandaki kobunda et après bakomona eza baconférence ndenge esalamaka eza likambo ya kozwa mbongo te makambo ya mbongo ezalaka nango kuna te eza nde likambo ya mabele eza likambo oyo te bakende kopesa bato mbongo te baza na systeme oyo ya bakongole te ya bakongole soki bapesi mbongo neti wana bapesaki biso mbongo te epuis soki osengi rwandais mbongo ose diminue moko eza soni kuna eza makambo moyo ifo kolakisa qu'est-ce que congolais eloko nini eza congolais fierté ya congolais et puis na kati moi fibre oyo ya bakongolais de toute tendance ebimaka kaka soki otushi kaka mabele namonaki
Et puis Chibanda, Atelemi. Chaque fête, Atelemi. Moi, Simon Kazala Kiwana, Atelemi. Dis ce que c'est au Télémaki. Et puis, le pont là, il faut faire reculer. Il faut faire reculer Batou. Oh, il y a une intention. Il y a Mabé contre Mabélé Nabiso. Et puis, dans le système à Saint-Thomas, la Cambodge sont toujours filmés. Batou bazo mona ambiance en direct en tout. Et puis voyez ko kake batou si bazo linga nde pe bazo linga Mabélé te. Voilà. Parce que Mabélé wana bakozwa te. Voilà. Bazo lukanda ba peka ka balingi Mabélé te. Bazo lukanda Mabélé te ba lukanda pour la bavanda. Et puis celui tu analyser pe biso pe toza na ba faute. Awa soki olingi kosenga ngunda ba papier ezalaka ba structure ezalaka. Oui. Après bakoki kondima yo pe bakoki kondima yo. Mais epai na biso structure wana eza te ya kosenga balinga yo structure wana eza te na mboka na biso. Qu'est-ce qu'il faut faire maintenant pour pas na mboka na biso te ba mekana no. Et c'est l'État il faut bongisa makambo pe mususu oyo eko bana kopesa bato ne peut pas citer. A supposer que comme bato bakenda kozwaka baminduki oyo bazoboyela biso bake kozwa baminduki ndenge bamosusu bakenda kozwa baminduki omoni bamosusu bazwa mpona bazwa nationalité na ake kozwa baminduki bake kozwa baminduki bayena mongo na makasi. Tozwa exemple mosusu totika makambo ya Goma ya Est tozwa Sénégalais moko oyo ne egrandi a Chilenge ayaki wana aza commerçant alingi kosenga nationalité na Chilenge aokende wapi? Aokende na commune na ba dirigeant formulaire baza nango na ba commune na biso baza na ba formulaire te ba formulaire ezali mama ngai okosenga wapi? oza na Chilenge okosenga nationalité wapi? tika koloba bo ou bien Kasumbalesa okosenga nationalité wapi? bon musala ba commune na esala ezali ekokoma toujours nini oza na Sankuru yo malien né là-bas osali 50 ans olobi sikoyo nakomi na bana nalingi kosenga nationalité okende wapi? Vraiment. Donc, administration, il faut pas bon administration. Mboka étant dans l'administration. Si l'administration est bien, mboka ozalaka na mbulu, ozalaka na mbilinga. Yango Barwande bazo gagner biso. Balobi bo, balobi to senga nationalité. Munga na lingi ko senga nationalité na okende wapi? Mutoza na Kindu Manyema epa na biso. Un Sénégalais né grandi là, alingi ko senga nationalité. A okende wapi? Maintenant, awa, ce que l'on dit au Sénégal, ok, na commune. On a place beaucoup de papiers, on va analyser. Maintenant, ceux qui ont déposé la commune, Batinda na Kinshasa. Et vous avez journée. Bon, on a moyen. baoluka ba moyen ya kosalela parce que mboka il faut etambola malamu parce que bon eza facile te mpona mboka na biso bamakambo na mboka na biso il faut bameka nano koarrange babongisa makambo mosusu ebele surtout na administration eza capitale eza mpenza base monene ya mboka lelo bozoloka oyo baélection oyo toza na bakaka identité te oyo recensement nyonso to wana mais c'est la administration soki eza bien te sikoyo recensement ngo kosalela yango bato ndenge nini kosalela recensement ngo na ndenge nini soki administration eza bien te non pas touché tomeka nano kobongisa nano makambo mpe ya mboka nayebi te de Tokomina sur émission, donc pour continuer, il faut maintenant à partir de aujourd'hui conférence est quelque part Tokende. Voilà, toye banine za koleka na kati kuna. Oui. Faut toye banine za koleka na kati kuna comme ça, to la kisa bande kona biso pe ba mona ka po ba ya ozala bazala na ba arrière passé te na mituna bango no. Kuna ba liembongo boye po congolais busala ne ebikaka ko liambongo. Congolais tele masalia na yembongo, ya mona ka mutu. Ça la capete. Ye lokola salia ne mbongo yamonaka mutu salia kaka mbongo na makambo oyo eza otala makambo mbongo te komi kaka mbongo omoni yo moko ndenge likambo oyo euti ndenge nini bana poto awa nde tosalaka ozwi mbongo voilà ide wana
Congolais alingi kosala su mosala te. Congolais asa mesani na makambo awa baye kosenga. Congolais mesenga na kosenga. Kaka kosenga. Kuno baza kosenga. Baye ba valeur te, valeur na Congolais valeur là. Kosenga na kosenga. Tuzoye bate. So azomona ke kosenga wana nde ezo pesende o yende gangi soki nini toyebi pete. Ekomi lokola ya koluka. Azomona donc yakala soka monika moninga azosolola ke ake bapesi ye bongo. Bongo yaki. Izata na sens moko. Bon, c'est na cameraman bapesaka ngai tokobanda kokende mutu soki apekisi biso kaka mpona Congo biso tozomondela nde Congo na biso so yo olingi koya kobunda mpe yaka mpe obunda me kobundaka ya monoko te kofinga tala bakamera kofinga ozosenga 5 personnes kofingaka te bapesa biso 3 journalistes na 2 experts parce que tobandi badémarche ya kobandela conférence oyo ya batusi comme ça tokozala na 6 personnes wana 2 ya Burundi 2 ya Congo 2 ya Rwanda et 2 ya Congo. 2 ya Burundi 2 ya Burundi 2 ya Rwanda 2 ya Congo 6 personnes. Et puis na salle ekozala 3 journalistes ya Congo 3 journalistes à Rwanda, 3 journalistes à Burundi. Participation ici. Alors, toujours filmé, du début à la fin. Après une semaine, il y a sur 3, il y a la société civile, il va poser des questions aux journalistes va poser à quitter, il va poser bango, pour tout yeba, sans qu'il y a solo, ba belge, bazoki mabele ya Rwanda et ou bien ezalaki mabele ya biso bakongolais bato bakoya kotranche oyo eza babelge donc tozala na bango gentil eza blague te momo nango lokola blague te lokola veweti eza blague te eza likambo monene soki alobi yango na ONU ke ya solo bazoki mabele na bango era kobunda yango bakoki koloba mabele na bango bozongisela bango c'est le moment era kobunda po mundela balukaka mundela talaka moto oyo aza kolanda ye nde oyo mundela aza koyoka atranchaka na kote na ye azoyoka bango ntango bino bozozala absent azoyoka bango biso soki tokomi kaka kofinga bango mpona makambo oyo ya maboko oyo ya kokata biso maboko wana eza problème entre biso na babelge tokoarrange après wana eza makambo ya babelge na biso lepolide na bapere na biso bakataki barwandais te me na bango balingi kosala zizani mpo biso na babelge to swana babelge bakotela bango tozala mayele ya kotelema era kotelema yango fo boya ata basengi 5 personnes Congolais kokoya mpe po bamona bino kino ozobundela mboka na bino na ndenge ya solo. Et puis na bakomission na bango tolobi makambo ya Léopoldé tokotraité yango te tokotraité à part entre Congo na Belgique. Pour le moment tozotraité makambo ya mabele colonie na biso na bango yena ze colonie na biso na bango donc yango na omoni toza kolandela yango donc mutu nyonso tu oyo amoni aza habilité ya koya kosoutenir koya koparticipe na badébat bofingaka te boyeko te yaka nanu okota oyoka makambo ze koloba kuna yo moko botala conférence oyo bino mpe na bagroupe na bino bodiscute tozoluka 3 journalistes na 2 spécialistes. Il faut organiser conférence mosusu. Merci. Ambiance ezala kitoko mpona mboka na biso nakanisa tosuki wana merci napesa mwa nayebi te soki oza na kosilisana naye nga nasilisi bon napesi peti na nga fashu idolo bilamba napesi bambote place azali napesi Makison le grand judoka napesi bana nyonso tu ya Liège Kinshasa bato bazolanda ngai merci mingi nakanisa tokomi na suka
tokutana samedi prochain tokutana na salon okolanda biso en direct lisusu merci.